Bonsoir, bonjour peuple congolais partout vous allez mon clip dans le monde des alingans de Onabino. Les doutes à tous dans sa chaîne sur YouTube et Liba TV. Peuple congolais, il a dit que chaque fois il y a un consiste à congolais, africains partout vous allez mon clip. Et c'est une émission africaine congolais, tout la mouka, tout ça la bon mot pour nous développer en boka la vision côté tout. Peuple congolais, il y a tout pour le Cameroun Congo. Mingi parmi biso bazolobaki mutu abebisa Congo ezali boye mutu akobongisa Congo ezali président boye aboyi na tanga bakombo awa mpe bakombo ya parti politique mais nayi kaka mpona kolamusa conseil peuple congolais peuple africain peuple congolais peuple africain mingi kasi na biso tozokondane kaka butu moyeke baprésident africain Congo ezobonga te par exemple mpona foti ya président boye Congo ezobonga te mpona foti ya président boye peuple congolais peuple africain esengi na biso tozala bato tozala banyama te parce que nzambe ntango asalaki mutu akabolaki mutu na nyama ayebaki ntina mutu akanisaka nyama akanisaka te peuple congolais peuple africain tozonga nsima tozala bato tozala bantu tolongola politique oyo bamindele bamultinationale Afrique ba-européen baza kokosa biso butumwe ainsi que bakongole mingi balobaki batangi basisi baklasse boye na bango butumwe ke problème ya Congo problème ya Afrique eza problème ya baprésident na biso te mingi balobaki bango nde baza kodirige biso mais tozoyeba te ke banani badirigaka Congo banani baza na nsima makambo mingi ezoleka bamboka na biso na Congo mpe na Afrique esengi na biso bakongole baafricain tolamuka tozwa conscience mingi na kasi na biso bakanisaka ke mondele ou bien baeuropéen baningi yo africain congolais ozala malamu odéveloppe na bango botongo ke mondele mpe baeuropéen batikala jamais kolinga biso baafricain bacongolais tozala malamu na kati ya mabele na biso baningaka mabele na biso parce que etondisi na bomemo na badiama na bacuivre na bamatière première oyo bango baeuropéen baza koyiba biso butu na moi baza kopie baza kotilise bapays voisin batakaka biso babomaka biso mpona bango bayiba bomemo na biso mais africain congolais azwaka mayele te baza kotika kokabwa na bango na babutu moi peuple congolais na kati ya Congo na kati ya Afrique toza na baparti politique te mpe toza na bapoliticien te oyo balingi te ke balingi vraiment Congo Afrique edéveloppe parce que na kati ya Afrique tozalaki na bapoliticien oyo bayaki mpona koluka bolamu ya ngai na yo na kati ya Congo tozalaki na bapoliticien oyo mpe balaki koluka intérêt ya peuple congolais mpo bazala malamu bakenda wapi bango nyonso bamindele européen babusiness bafaçon nyonso oyebi ya États-Unis bapays nyonso esengi na biso baafrikain bakongole tosala baafrikain tozala malamu esengi na biso basili na peuple congolais africain partout tozali diaspora tozwa mayele ya bomoto totikaka te chaque fois kokondene baprésident na biso na kati ya Afrique parce que mingi na biso bayebi te ke baprésident na biso na Afrique bazwaka tellement pression moko ya makasi tomona ngo par exemple na Mose Kabila asala boye baeuropéen baza toujours koboya est-ce que boyebisanga lelo ke bamindele baeuropéen balingi yo congolais africain ozala malamu jamais mondele atikala jamais koluka bolamu na congolais africain mais kote ovandi tozokotika kofinga bapoliticien na biso foti na bango likambo ke na Congo na Afrique foti bapoliticien na biso boye bozoyeba te ke baprésident mingi balingi te bili bacongolais africain bozala na situation boye bosala boye mais banani balingi bili bacongolais africain bozala ndenge bosala boye eza bamultinationale baeuropéen bamindele oyo balingi bomemo na bino ekoma ya bango parce que mingi na kasi na biso bakatisaka ke bapays loka France États-Unis babelge baza bapays moko baza na bomemo baza malamu non bato wana nyonso bapays na nyonso batongisa bamboka na bango na bakila na biso bacongolais baafricain baboma baafricain batangisamaki bayiba biso bapilla biso bomemo na biso na banzela baguerre mais africain congolais azwaka mayele te
esengi na biso baafricain bacongolais bato ya liboso totelemela ezali baimpérialiste baeuropéen oyo bazobenga baza bagrand puissance bazosala baminduki ya makasi bamatière première na nyonso mpe baavion bazozwa yango na mabele na biso na congo na afrique bazokoyiba biso monde na nzela baguerre ya bamoniki baza na politike moko mabe ya kofinansaka baguerre kosala minduki ya koteka baguerre kuna na koteka minduki na afrique kocreye oyo babengi bagroupe rébellion basi tobosana teke bagroupe rébellion mingi eza kati ya congo na afrique toloba motomoki président azoboma aboma bacongolais président azoboma bacongolais boye bato bacréaka biloko wana eza bango babindeli baeuropéen ça veut dire que politique na bango bacréaka biloko wana bapiyaka bomengo na biso na nzela baguerre po te bango basani awa batonga bamboka na bango batonga économie na bango mais biso baafricain bacongolais tellement mayele bomoto na kati na biso ezalaka te africain congolais apesi tana nyonso na misiki bozoba biloko ezangi ntina mingi baoyeba teke masanga mingi biso bacongolais baafricain tomelaka na kati ya afrique na kati ya congo eza bamultinational baeuropéen oyo batongi batraité sona nyonso bazolesa bacongolais baafricain bapongi na nzela masanga mpona nsima ke bapolitisien na bango awa na kati ya europe na kati ya poto bakontinaka koyiba bacongolais baafricain mena babutu moke esengi na biso peuple congo peuple africain tozwa conscience mboka na biso congo mpe afrique ekolibere kaka na biso mo bacongolais parce que mingi balobaki mondele boye peuple congo peuple africain toyebake mondele alingaka biso te mondele alingi mabele ya congo etondi na bomengo badiama nyonso misuni kaka na yango parce que soki motu moko alobaki mondele alingaka biso mingi baafricain bacongolais tozala malamu combien de président na kati ya afrique baluka bolamu ya ngai na yo congo na africain tozala malamu baprésident nyonso bamindele baboma bango est ce que bamindele so bayebaki ke yo congo na africain ozala malamu me baboma bato wana nyonso non lelo balobaki faute eza ya président boye natanga bakombo mais banani bamemi biso na situation toza boye lelo eza bango te bamindele baeuropéen oyo baza kokonse koyiba bamboka na biso na nzela baguerre esengi na biso babato mingi baafricain partout tozali tozala bato tozala banyama te toyebaki mondele aza moto mo mabe tovandi ana bamboka na bango na europe toyebi bango très bien moyiba liboso assassin criminel na liboso eza bamindele baeuropéen oyo balingi teke moto mwindu yo obénéficie na bomengo na yo mais osala pasi ti lelo africain congolais azwaka mayele te pourtant exemple makambo oyo ezoleka na libye oyo ezoleka na mali na bapays mingi afrique oyo kote baguerre mitombo ezali oyo armée français azokende soit disant ke akende aluka kimia nzokande azokende kopie koyiba bomengo na biso baafricain bacongolais yo ndimi ke bato ya bongo balingi yo congolais africain oza malamu balingi biso te bacongolais baafricain oza malamu pourquoi bamoma bato nyonso bayaka na congo na kati ya afrique mpona koluka bolamu na yo congolais bango nyonso basila na koboma bango banani baeuropéen balingi te ke yo motu mwindu obénéficie na bomengo oyo nzambe atie na kati ya mabele na yo mais lelo congolais africain opesa foti epai ya président oyo boyeboye non bato wana nyonso baza baprésident biso mingi na kati ya afrique baza bamalhonnête oyo bango moko bamindele baza koforme awa na bamboka na bango mpona koepose biso na kati na afrique tondima bango bakoma baprésident mpona baprofite koyiba bomengo oyo nzambe atia na kati ya mabele na biso na kati ya congo na kati ya afrique bandeko na ngai esengeliki na oyo ezokomela biso tozwaka mayele moto mwino mbula nini moto mwino akozwa mayele elengi na biso liboso eza bamindele baeuropéen baaméricain na bamboka tovandi bato esengeli biso baafrike bacongolais totake eza bango bato loka babelkende bato ebele oyo baza kocontrôle bapays na biso afrique mabele afrique kita na biso parce que baprésident mingi ya afrique na kati ya congo baza bamalhonnête ozomona mingi na kati na biso bayeba teke eloko edirige eza économie tanke économie na biso bacongolais baafricain ekozala na bamboka baeuropéen baaméricain afrique mpe congo osali ekodeveloppe te esengi na biso bacongolais baafricain tozwa économie na biso na bamboka baeuropéen baaméricain parce que bango balingi toujours ke bacontrolaka économie ya congo mpe afrique lelo na kati ya congo soki okei omona eza pasi mpe mawa bacongolais baafricain telema mayele ya bomoto na kati na biso ezalaka te mayele ya bonyama congolais azoteka mabele na ye moko
abosani passe nyonso bakokole bambona passe mpo na ye batikile mabele mais congolais azoteka africain oteka mabele ne pas chinois libanais bato wana nyonso est ce que yo congolais soki na mboka na bango osala makambo oyo bango basala bamboka na biso non congolais mais na kasi na biso tolo bake totangi tosi baklasse tosi bauniversité non congolais esengeli na biso tozwa mayele po moto congolais mokolo nyonso kokóma moto esengeli na biso bacongolais baafricain tolongwana biloko ezangi ntina surtout bachani congolais partout tozali tolongwana biloko ezangi ntina masanga loyenge nyonso wana eza bagere ya mindele banike congolais olala pongi obela masanga ambiance loyenge ndenge nini jeune nana yo jeune garçon lokola nana yo azwi 2 millions azwi 10 000 euros azwi 1500 euros akikoboka mona ambiance masanga biloko ezangi ntina azoprépare même pas avenir na ye Congo ya Afrique Congo ya lobi mpe Afrique ya lobi eza na maboko na biso bacongolais baafricain esengeli na jeune garçon nyonso partout azali azwa conscience eloba yango botongo ke moto asalaka Congo mpe Afrique edéveloppe ezalaka nga na yo congolais africain esengeli na biso baafricain bacongolais tozala bomoko tolongola biloko eza batribalisme kofinga na biso koswana bapolémique onga moto ya parti politique boye na moto boye non congolais wela mabele na biso wela afrique parce que tokosala teke bamindele na politique na bango mabe baya makambo na afrique na kala na histoire tozongi ezalaka moko bacongolais esengeli na biso ke tozala maye na bomoto mondele ti sikoyo plan ezalaka ndenge okabola Congo bazomeka na bafaso nyonso bazokoka te parce que Congo eza mabele oyo bakoko batikela biso mabele wana Congo biso tokotikela yango bana na biso génération en génération ça veut dire que esengeli na biso bakongo baafricain esengeli tozala bomoko ozomona lelo pays lokwa France alobake baza pays puissant na monde France na mabele na aza na nini eloko te azokonseil koyiba bomemo baafricain na Mali na banzela baguerre bitumba mais baafricain ngo topesekaka ta na biso nyonso na masanga ya shibele na wera tolali bapongi mokolo nini congolais africain tokolamuka tokozwa conscience ya maye na bomoto tokonseil kozala bazuba banyama boye biso bacongolais baafricain jusqu'à quand nyonso mondele akoloba kaka oui botala bachinois baza kodéveloppe mais biso baafricain bacongolais topesekaka ntango na kozuba kofinga na biso esika ke tovanda tokanisa tosalisa mayele ndenge tokodéveloppe mboka na biso kodéveloppe Afrique parce que Afrique eza ya biso bacongolais biso baafricain esengeli na biso baafricain bacongolais tozala bomoko mais congolais alingi congolais ndekoni te amata congolais soki ndekoni azobanda na nzete mpe nayedeke amata ye azobenda ye akita africain alingi ndekoni africain te nyonso wana eza politique oyo baeuropéen bamindele bamultinational bayakana na kati ya Afrique mpona bakambo baafricain bacongolais bayokanaka te mpona bango bakontrole bomengo na biso congolais africain partout ozali swa conscience ya maye na bomoto na bomoko nde biso bacongolais africain tokodéveloppe tolongola politique oyo bamindele baza koimpose biso na kati ya Afrique biso baafricain na biso tokabwanaka kosala minduki awa na porte en Europe kofinanse na Afrique kocreye bagroupe rébellion mpona biso baafricain bacongolais tobomanaka biso na biso bango baza kosala semblant neti bazoboma moto bazokande baza kopie biso na nzela baguerre congolais afandi kaka apesi mpe masanga kombela jibe na wera biloko ezangi ntina congolais africain mingi balakasi biso na watala bazoseka balobaki guerre yango wana bango bazoboma biso moto oyo Paul Kagame me banani baza na nsima ya biloko wana nyonso bamultinational baeuropéen oyo baningi teke congolais africain obénéficie na bomemo na yo congolais na kati ya Congo aza kolia soso bakata na bamokson mais na mboka netondi na bomengo nyonso mabele nyonso mondele aza kopeye moto moi bango bamindele na kasi ya mboka na bango tovandi baza na eloko te pétrole te mais baza kokende koyiba pétrole na bino bacongolais baafricain bovandi kaka na l'église bolobaki kaka nzambe akosala mokolikala mbi te fin du monde bobe eloko africain congolais alingi eyebanaka te bandeko nanga mokolo nini biso baafricain bacongolais tokozwa conscience mabele ya Congo mpe Afrique eza ya biso nzambe apesa biso parce que nzambe aza soba te apesa biso mabele ya Congo mpe Afrique ayebaki ke tozala kati ya mokili toza na posa tolia tosala boye nyonso nzambe okoluka motu okozwa na mabele me bacongolais baafricain bateki mabele na bango mpe bachinois balibane kozanga koyeba kozomona loba yango botongo ke
peuple congolais, peuple africain, tout temps, tout si bas classe, nous c'est pas université, mais mon tout monde aussi, manière pour monter. Manière pour monter, où t'arrives pas à ensemble, c'est même pas ça pour monter. Il y a au monde qui il y a la politique de Afrique. Pour t'attendre, il y a si bas université, mais à servir peuple de l'autre côté. Mon yibi, kuyiba, nous sommes. Vous savez, peuple congolais, peuple africain, tout l'amour, toute sa conscience. Pour tout ça que le Congo Afrique est développé, et ça n'a pas eu. Modalité européenne, où nous avons besoin de Congo Afrique, qu'on y va, qu'on paye les sous, qu'on nous condamne, qu'on puisse beaucoup de choses de la guerre, pour ne pas profiter de la mission. Congo là, c'est comme il était. Vous attendez, c'est la Mohamed Kadhafi. Parce que Mohamed Kadhafi a équipé dans le langue des peuples africains. Le projet mini Kadhafi c'est qui pour le Congo africain de développer. Mon dit la monarchie c'est tout ce qui va à développer comme l'Afrique et comme indépendance et comme indépendant économie nous sommes c'est qu'il est tout bon maï parce que les complices de la mission africaine va tout le monde manière la mobilité au moment des conayo africains aujourd'hui c'est qu'il est africain va comme tout ça la bon moko de tout développer tu vas te que va mindele va ça partout dans cette Afrique plus dans le Congo parce que mindele peuple Congo africain mindele dans les pauvres à ça le côté mais il va beaucoup de travail à faut alona et c'est qu'il a ça le chimie à ça matière chimie pour la asani alona bilé mais dans ça comment ça fait tout ça va bilé ça va pesa nyonso mais va congolais ko ça na koyé mais c'est liwa ndamote mais ko ça na koyé mais c'est liwa ya mopipa congolais partout dans l'Afrique puis dans le monde soit conscience beaucoup de monde développer que ça y est beaucoup puis africain c'est tout ça bon moko beaucoup de cas na biso kofika na cas na biso tout le monde l'amour nous sommes là mindele ba européen ba tia parce que ba dit que africain ba congolais pas à la bon moko parce que ba dit que ceux qui ba congolais africain au ça bon moko beaucoup développer ba beaucoup la bible et ko ba so kana ko la politique ya ba ka mo la bible ba façon union so ba dit ba tout monde parce que c'est comme ko ba yo kana parce que là ba beaucoup qui ba parti politique mingi et ça na pas ça Congo et ça ba parti politique ko ba multinational européen ba ça ko financer parce que dit que ba congolais africain ba yo kana ba ça la bon moko comment développer beaucoup parce que dit que biso ba congolais c'est le ba moko to développer botala histoire Congo ko na biso ba bona il passe ba le monde ba biso ba vale na table ronde ba yo kani pour tous les indépendance les autres indépendance ba bien aussi ba congolais ba africain ba ça ba moko ba ko développer c'est que tout kabola ba africain ba yo kana te na dira ba guerre ba conflit tribalisme nyonso monde la côte de l'Afrique pela kati ya Congo bakongole baafrikain bolamuka bosa constamment na bomoto mondele botazana nsima bashemi bosala kati ya Congo na Afrique koyiba biso nyonso na nzela baguerre pourquoi bokalonga Congo aza na embargo akokosama minduki te mais peluka barwanda baugande bazotaki biso yango nsima bongo bacongolais naza nsima bajona union européenne bamultinationale bakongolais baza na droit te ya kodéfendre pour nani parce que plan eza ya bango pour bache wana eza mpa na bango bamindele ba européen moto mwindu baafrikain bacongolais pasi ya Congo mpe Afrique ewuti epai ya bamindele ba européen bamoko tovandi bango baza kofinanse baguerre na Kivu partout complicité mpe na badirigant oyo baza na kati ya Afrique na bamalhonnête oyo bazoba baye na bomoto baza na mote baza bandeko na bango balingwa mpona baintere ya bamindele mais lobi kaka mondele wana otinda oboma ndeko na Congo l'Africain akokanga otinda na CPI mondele azala bongo kolia na mondele ozolinga na ndoki Congo l'Africain zwa mayele bomoto mona mayele bonyama oyo mondele atia na kati na biso peuple Congo peuple africain tokutani bala nsima ya chaîne na biso ya YouTube toyeba mpona kolamusa konsisa bakongo baafricain partout bozali boyebake mboka na biso esengeli na biso tozala bomoko mpe Afrique esengeli na biso tozala bomoko mpona to développer bamboka na biso tomola politique oyo baliberalisme bamindele baeuropéen oyo bakoti na kati ya Afrique mpona baafricain bacongolais bayokanaka te mpona bango baprofitaka koyiba bamatière première biso na Kivu partout na kati ya Afrique centrale partout bazoluka ndenge bakokabola baafricain
bayokana te mpona bango bakuba koyiba kolta diamant nyonso armée français eloko asala na kati ya Afrique eza te oni mpe eloko asala eza te bango nyonso baza kaka complice mpona kobebisa bomengo na biso koyiba kopie biso na nzela bakia na baconflit Congo africain zwa mayele ya bamoto tozala bomoko mpona kodevelope Afrique mpe Congo tokutani bala nsima na chaîne ya biso ya YouTube ya Liba TV.